Bina Filet na po ya Reddy Amisi. Bato ya misala maboko koyoka soni te ya pas de son métier ya que des autres gens kozala na mikili ya poto makasi na kayu ya dropenza mayele na mosala anelka baforce te mayele na mosala adoyue mayele na mosala yoyo ngana nakoma nzembo te mais nasala nzembo moni kokoma nzembo na kosala nzembo ya deux choses différentes moni neti ngai boye chanson moko mpo na ngai yaka 10 000 euros soki nalaya sikoyo moto ya ba 6 000 ba 4 000 ba 7 000 ba 5 000 mais nakosala ata album ya 40 chanson napati na nga naloba kokutana na mobali olingo na bolingo ya solo eza grâce donc ma sœur soki okutana na mobali mwa alingango na bolingo ya solo azwaka soin na yo akomprenaka okokanisa te mpo oza kitoko eza nde grâce nzambe asali yo mpo bato mosusu baleki oyo na kitoko mais bazwi mobali lokola yo te bazwi mibali banyokola bango mm. ndenge moko mpe biso mibali so ozwi mwasi olinga yo mm. na bolingo ya solo azorespecte azotosa yo eza grâce kokanisa te mpola kabanonga okosha mayele na ndengo kabanonga okosha kabanonga junior kabanonga yoyo mayele na ndengo kabanonga junior kabanonga okosha kabanonga yoyo mayele na ndengo normalement fo banda na 1 mpo koma omata na 2 na 3 ntango okoma na 3 oyebake na mona nautaka na 1 donc fo nasala effort namataka kaka siko bato mosusu baluka abanda na 10 ya problème te 10 ekobanda mpe bandi 10 9 8 si mpo oteka koluka ebongo moi je préfère soki musique na ngai ezala nango ya cité ezala nango ya cité mhm. eteyaka bato ke ezala ya, ya, ya ville bayoka yango te mhm. ke osalela bato ya ville musique bayoka yango te ngaka na musique na ngai ya cité wana yango naosomba bapale na nga naopeye bakar na nga bana na nga baokende classe makambo na nga eke bien mhm. mama na nga lelo afiere ya kozala na mwana na ye ya musicien cité boye mais azanga super te ah, lelo nazwi courage nayebisa yo yo nanga esili okomi deja nimoni moto nazwi ya sika azokomprendre ngai chance nanga naobebisa te eza grâce la vie c'est un choix mona moto asalaka choix na ye ngai nakokondane bato te ngai nalobi nde ndenge ngai na vivaka mm. ngai na vivaka bongo nakokaka na ngai mpe basi ya ndumba te oh. mpo nioki koto kuna non kasi na mode, mode de vie ya biso bamusicien oh. ndenge tokanisaka fo tovivre yango wana so oza succès fo kenda na boîte fo kota libala nga na manque à gagner okay. mpo na bamikala voilà le mot qui convient okay. nga na manque à gagner mpo na bamikala ouais. bamikala mosala bango yaka nini ndenge nga na succès boye ouais. bango bandolinga yo ozalaka na bango okay. bokendaka kuna batekaka yo mpe bamomi parce que ntango yo bamona yo baoteko te ya manque à gagner ale bakoma ni sofa na kwema mwana ki sense wana Mais depuis apparemment Werrason fala même euh, Zénith de Paris. Est-ce que euh, ils ont makambo ya lokuta to makambo nzela ka ndelo makambo na zoka. Batiaka nzambe atiaka génération na génération na guide nango. Lobi nga pe na osila génération mosusu mpe ebima bazala mpe baguide ya génération oyo eya donc nga na nga na makasi ya kotika place yango te ya numéro 1 oyo nzambe aponi nga mpo nga nalokwa jonas mosala nzambe apesi nga so naboyi bayamela nga na mbisi donc so nabika nakoma numéro 2 to 3 nzambe asilika nga na tio numéro 1 yo olingo okoma numéro 2 numéro 3 Makambo ya ko bouger bouger esili. Kaka na portable na yo, eh, oza na Google Play Store, oza na Apple Store, allez, okosala nini? O telecharger na kati ya portable na yo, o telecharger application mobile ya Tap Tap Sound. Donc T A P T A P S E N D. Allez, niata toleka. Okoti ba coordonnées bancaires na yo, otindi mbongo na yo na Congo. sans frais bandeko tala ba chance oh frais d'envoi eza te sans frais d'envoi bato baza na Congo bakozwa ngo bongo na Orange Money to bakoki kozwa ngo na Airtel Money bazwi yango mbala moko na Congo sans mindando tala nzambe ndenge Tokos Grill, Tokos Grill, chaussée. Juste de Gand 483 1080 awa spécialité na bango soso ya kotumba na makala. Oza na Bruxelles ou de passage sur Bruxelles, une seule adresse, Tokos Grill. Chez Tokos Grill, kolia na komela na kimia nyonso. Soki moto alingi alia au calme, pas beaucoup de musique, so ya komata te chez Bernadette Masengu. Awa sans bitumba, sans songisongi mpe kimia na kolia. Pas de kuluna, pas de mbeli, pas de fourchette, okolia osilisi ozongi au calme. Restaurant na biso Tokos Grill, olia kitoko, okosepela, omela champagne. Ah, kaba champagne, hein? Omela champagne. Salut les amis, n'hésitez pas à venir chez Tokos Grill. Tokos Grill, c'est la classe. Salut. Vous offrir bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Orideso Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat Hotel avec deux chambres de luxe supérieures et exclusives répondant aux normes internationales, Orideso est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante, boutique d'habillement au tempo et à la mode. Oredeso Commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, Oredeso, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa? Pas de panique. Oredeso met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Ndjili jusqu'à votre destination par réservation. Oredeso, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Oredeso est à Kinshasa sur l'avenue Dibaya à 8, quartier Matonge, dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, plus 243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, plus 244 92 34 14 471. À Paris, plus 33 75 128 21 63. Oredeso Commercial Kinshasa, toujours avec une longueur d'avance. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Avec un grand plaisir de savoir que vous êtes tellement nombreux en nous regardant en ce moment. Un grand merci à vous, de partout où vous êtes. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure où vous captez mes salutations. Encore une fois, la présentation, Anelka Bafosset. Voilà, nous sommes encore en Kinshasa. Toyosala mosala nde bolingaka tosala rara. Spécialement aujourd'hui, on s'est dit, na kati ya Kin awa, jamais tokoki kozala na Kin sans que toluka ye. Bina Filé, élève du maître, bakombo mo ebele. Spécialement comme naza na ye, tokoluka mpe koloba mwa trop te, il est déjà à mes côtés. Bina Filé, comment vas-tu? Ndenge nini sata nzoto? Namoni ça va? Hein? Ouais, na bien, juste. Nakondi ka ndema kokonda. Kokonda, c'est par rapport à quoi? Ouais. Ba boulot, faut komisa album, faut tourner ba clip, tout ça et voilà. Et arrivé à père mo boye so bandi neti préparer eloko moko boye, et arrivé pe au gêner olia te osala mwa ba, est-ce qu'il arrivé là pe? Bon, nga na gêna te na vie. OK. Na gêna kala. Mais banda kola boye na gêna te. Bon, pas forcément ko gêner mais na loba na Mais sens. naza na ba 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 soki na na bosenga eloko moko non na pasteur na nga encadre nga papa David Ntsema na pesi ye mbote. Na ba prière on asalaka soki na na posa ya réussite. Voilà na senga epa Nzambe. Et puis po Nzambe ayanola yo, oui, certes ko gêner pe eza bien. Mais mpo Nzambe ayanola oyo eza kaka te ke faut gêner, naboyi yango mpe te. Nzambe ayanola biso kaka so alingi. Moni bato ebele bakanisa soki avant lala asambeli, yango nde esalaki alamuka. Ata asambeli te avant lala, Nzambe alamuso kaka mpo ye alingi alamuso. Okosambela mpe oke kaka, voilà. Toza boye, tobika na grâce ya Nzambe. Kogêner eza bien, mais vie ya mosusu, bamosala makambo na yango, nakokogêner te. Mais naa na temps oyo napesaka vie na ngai na maboko ya Nzambe mpona réussite. Donc si je comprends bien, Bina Filé chrétien. 100%. 100% chrétien. Ouais. Bon, eza nango masolo ya Bible ete toyo solo awa. Toyei quand même kobeta mwa lisolo na yo. Quand même Bina Filé, c'est vrai, actuellement tokoki jamais koboya moto akoloba peut-être lelo na musique ya Congo ayebi Bina Filé te, ezala mwa un peu péché ce côté là. Ezala mwa mabe koloba bon. Mais Bina Filé actuellement na aza na studio, azo préparer les biso na sisi studio. Osilisi déjà studio. Ouais, donc les 30, ah ouais, ouais. Le 30 avril toujours album na biso, Positionnement. Positionnement. Ouais. Pourquoi Positionnement en fait? Parce que na ye ce qu'on a se positionner. Nayebi ke na album na nga liboso ekonetaki succès. Maintenant on a se positionné ete ce qu'on a ye ce qu'on a se positionné na Liboso ozali nde musique. Non, liboso ezalaki nga na ye okuta bagrand bato baya liboso na nga. Nga na ye mpe kaka na tie bato ya mawa na bato basepelaki na musique na nga, bayoki ngai. Sikoyo na ye sikoyo kopositionne génération na sikoyo na se positionne na génération na ngai, nazala oyo naza mpo lobi baleki mpe mosusu bazala, voilà. Je me demande lelo, hein, c'est vrai, pour comme déjà siko tokoloba déjà Bina Filé positionné déjà. Mais nauti omisa nzembo mo, Chemin de la vie. Ouais, si tosola yango, ouais. So oyoki yango, comprendre ke na se positionné. Donc tokoloba Bina Filé lelo actuellement, tu te sens positionné déjà? Oui, si. Ntango oloba positionné en fait, mais pas à 100%, nana na début ya positionnement. Combien de pourcents par rapport na yo? Parce que lui, pas à 100%. Jusqu'à là, ba 20, 20 nano. Inspiration Bina Filé utaka wapi? Euta na nature et puis eza intelligence na sagesse oyo Nzambe apesa nga. Na comprendre te, nga na nakoma nzembo te, mais nasala nzembo. Moni kokoma nzembo na kosala nzembo ya deux choses différentes. Kokoma eza ke eyeli okomi, non, mais nga nasala nzembo mosusu, nakoyaka na studio be esi ingénieur nde nini me balikompa kumu nde nikili basente bobeta na musique moko pa musique bana bando tya maloba mpe pa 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 pa, voilà. Eza naturel, Nzambe asalanga bongo, eza grâce mo Nzambe atia kati na nga. Mpe napesaka Nzambe merci, merci mpona grâce wana epesamela bato nyonso te. Komona lelo boye, et puis na comprenaka na na mosala osala na mboka, na comprenaka na na mosala fo nasalela bacongolais, bato balingaka musique na nga. Na na boulot la fois passé, nasalela bango album ya 7 titres. 7 titres. Sikoyo nasaleli bango 17 titres. Obakisi 10. Voilà, mpo nayebi ke naza travailleur na bango, na na service na bango, donc fo nasalela bacongolais mosala bien. Ouais. Nombre de nzembo ezala par rapport à quoi? Ezala par rapport ya baacheteur bazalaka ebele, ou soit bamonani peut-être 30, 20 ou 17 personnes bamonani comme acheteur to ekende mpe ndeni? Parce que nga na comprendre, ouais, c'est vrai, première nini osali biso elaki 7, sikoyo ekomi 17. C'est par rapport à quoi limitation ya banzembo selon yo, mpo na yo? Déjà na début ya carrière, ntango tobandaka, bato baapprochaka mpena biso te, ezalaka mwa mpasi. Et puis tobanda mo wana bafond de démarrage ya yo moko mosusu, bamutu mosusu mpo propose ah, na début début ya bongo anelka nanga nzembo moko soki yango osepela, anelka atalaka ah Bina Filé, ah omoni. Mais après, comment soki sikoyo oavance, bato mosusu bayebaki yo te, bayo découvrir mpe voix na yo, basepeli oyembela bango, omoni yango wana. Omoni même na banzembo na biso ebele, bato badéclara biso bacongolais, omona même na bacommentaire bato batia: ah, nzembo eza bien, mais mabangi ebele. Mais on vit dans ça, toa na choix te, toa na choix te. Tobwaka bato ebele te mpo tolingi kaka tobwaka bato ebele. Normalement na ndenge ya professionnalisme, eya ki professionnel te, mais toza na choix te, parce que bato nyonso mpe tobwakaka ezala bato ya l'art te. Moto mosusu aka tobwaki bato ebele mpo bapesi oyo bambongo, non. Moto mosusu aza azalaka nao bien, asaleli o service moko boye, okoremercier kaka na dédicace mpo esala ye bien. Moto mosusu aza fanatique na yo, alingaka yo matin, midi, soir, ye alobaka bien mpo na yo, alandela mamu no, apartage mamu na yo. Eza bafaçon ya koremercier bato. Kote ya banzembo, kote ya banzembo, oui, ndongo olobi, succès ebendaka banzembo ezala ebele, etindaka bacheter bazala ebele, tovivaka mpe bongo. Moni neti ngai boye, chanson moko mpo na ngai yaka 10 000 euros. Soki nalaya sikoyo moto ya ba 6000, ba 4000, ba 7000, ba 5000, mais nakosala ata album ya 40 chansons. Omoni, voilà, nga na mwa 10 000 wana ya leda ya bato mosusu, ya leda ya mwa koko sopi. Ah, 10 000, moto mosusu amona lokwa omeke. Après, moi, alali, alamuki, amoni minake eh. On voit toujours Bina Filé parler des chiffres. Hein. Je parlais des chiffres en fait. Nzembo pa na ezalaka 10 000, Libang ezalaka 500. 500. Voilà. Je me demande, dans un album, de tout ça, bon. Aujourd'hui, ça biso déjà qui toyebi nzembo après nzembo le roi nzembo moko eza 10 000, donc 17, voilà, on a vu que 170 Donc na ndenge ya Europe, na ndenge bino bato bozala na Europe, ya ba 9 000 euros. Po 9 000 euros nde ça vaut 10 000. Bon, tout 10 000 dollars. tout dollar, regarde, business tout, tout, tout plus de facilité. Donc je comprends bien déjà 100, 117 000 déjà koti. Mais je me demande en fait, kozwa mbongo ndeti na album oyo pour réaliser, do réaliser on a banga do calculer tozoloba. Donc Bina Filé lelo full boss, toloba ngo confirmé alors, parce que je sens quand même c'est que ezokota vraiment quoi, tu te retrouves maintenant. Merci. So Nzambe asala grâce, tokowangana te, ya mosala nasalaka fo enaliela yango. E Nzambe asali grâce, atindi mpe bato oyo ya bien pembeni na nga, bazwa banzembo na bango po esala mpe ke nazala mwa boye nde nayali. En fait, nde naza boye, normalement naolia mpenza na musique na nga. Lelo mpe naoma olia na musique na nga, na niveau na nga, na coin na nga, naolia na musique na nga, esalanga bien. Mais ntango obeta neti masolo ya chiffre, masolo ya mbongo, esalaka ya moko teke mwa likunia, soit bato baniongo mo banini, biloko wana bayebake mbongo ekoti, tout ça, biloko wana ezala. Je sais pas si ça, ça t'arrive, parce que toza bacongolais biso nyonso. Nga nasalaka bongo. Premièrement, nga nga moko nano marketeur na nga moko, moni. Deuxièmement, bafausse compte ekota, ekoma bafaux compte, ekoma moto mosusu asali compte na ye ya lokuta ya Bina File, asikokaka bato bambongo, ayebisaka bato sone olingi nayembela 4000 to 5000, mo olandela abina file lokuta. Bato mosusu bazwaka bambongo na bakombo na biso, azwi libanga 200 ou to 300, moto akanisa apesa ye Bina File, parce que babiloko wana ekomaki trop. Yango moni soki naosala baémission, surtout na bachaîne oyo bino etalamaka trop, nalobaka cachet na nga normal, ke nzembo mpa na nga ezalaka 10 000, libanga ezalaka 500. Po soki Bina File alukuta wana asola na bato na baréseaux sociaux, abandi mambo ya 300, bato bayebake oyo ya Bina File te. 17 chansons, est-ce qu'il y aura des featuring? Featuring ya te mpena ya moto alibandi ya te. Naa na featuring moko nasali na chanteuse nanga Ben Bénédicte, voilà, mais o musicien libanda te. T'as pas pensé à ça? Parce que actuellement musique na biso ekomi okende, mobengi mo intervention moto moko aye, mais yo pensé nango te? C'est pas encore le moment. Donc soit toza nano na posa oyemba yemba nano. Bon, c'est pas que naa na posa nayemba nano, mais na bacalcul na nga, na baplan na nga, naa na calcul wana teke sikoyo fo nasala featuring na moto na album na nga. Certes, nasali bafeaturing na bamaster mosusu na baalbum ya bato mosusu. Nayembi na vie na nga Seleyo na album na ye, nayembi na Shushu Miyake na album na ye, nayembi na Déplique Pomba wana ya na album na ye te, ya mpe na album na ngai te. Eza vie na biso Bienvenu Makanga, aza producteur, atiaki paquet na ye ange, ayembisi biso nzembo ebima na label na ye. Et puis nayembi na Pida Star, bato baza ebele, nayembi na bango, nayembi na grand frère na nga Thierry Migler, tozalaka naye na Villa Nova. Voilà, comme toza pa na yo, toyoka quand même eloko moko préparé biso na répétition. Nayebi te, préfère toyoka nzembo nini? Toyoka no Chemin de la vie. Chemin de la vie. Tozongisa bato na nzela. Ok, ça va, toyoka Chemin de la vie. Bato ya misala maboko, koyoka soni te, ya pas de son métier yake de sotejean. Kozala na mikili ya poto makasi na kayu ya dropeza mayele na mosala yaya anelka baforce te mayele na mosala adoyue mamayele na mosala yoyo ya Landri Chamundele. Nzambe akaluka mayele na mosala Lamine Doko mayele na mosala Odile 5 étoile mayele na mosala Tonton Babati tenatitite ya Chandodo Makanda ekomaki to ekomaki te mayele na mosala oh, impresario mayele na mosala. Ah, ngai ah, biso bato ya misala maboko, koyoka soni te, ya pas de son métier yekele sotejean. Kozala na mikili ya poto makasi na kayu ya tropezo mayele na mosala yaya Giscare Mundia Gisa Bas mayele tini. Bitumba na Afrique du Sud mayele na mosala adoyue mayele na mosala anaka bakosadema mayele na mosala chancel mbemba demi-dieu mayele na mosala mayele na mosala bato ya misala maboko boyoka junior kabananga okosha kabananga yoyoyo okosha mayele na mosala kabananga okosha mayele na ndembo kabananga okosha kabananga yoyoyoyo kabananga okosha mayele na ndembo kabananga okosha kabananga junior kabananga yoyo mayele na ndembo kabananga junior kabananga okosha kabananga yoyo mayele na ndembo chancel memba demi-dieu chancel memba oh, oh, memba mayele na ndembo. Voilà, chemin de la vie. Nzembo moko un peu nayebi te koyoka yango boye ezosala mwa epesa mposo telema okende oluka bina file na po ya redi ya misi tokoloba nini kalakala tondo ko tokoloba ke ouais peut-être moto alaka koyoka ye bato ba parmi ba musiciens tondo yoka bango ke ouais redi ya misi bina file tondo moni na kati te mais obimi bina file en po ya redi ya misi donc olati redi ya misi na kati na yo tokoloba nini koto wana? Bon, bapapa ba, redi baza bagrand artiste ya, ya, ya mokili na biso mm -hmm. basala banzela bien so otali deya banzembo na nga nde ezalaka epesaka deya conseil lokola banzembo ya papa na biso redi amisi mm -hmm. donc banzembo na nga yaka à peu près na papa na biso redi amisi mm -hmm. voilà et cette fois-ci nalingaki na na valoriser mpe mosala ya père na biso na manière na nga na rendre ye hommage de son vivant aya bomoi amona mpe ke petit moko boye ayembi mpe à peu près nga mpo koyemba lokola papa rede ya pasi en 100 pourcent okoka te mais nayemba à peu près ye après côté mosusu ezalaki mpe kaka ezalaki mpona kolakisa mpe niveau artistique oyo naa nango album ya liboso ezalaki kopesa no image caché na nga cachet na nga eza déjà accepté bato bayebi nga na cachet na nga na style na nga mhm. mais mpo na kolakisa bato mpe ke à part boye nakoyemba mpe boye mhm. à part boye nakoyemba mpe boye. On voit pas souvent Bina Figo Yemba Bolingo, on dirait c'est comme si yo beno linga mingi kopesa conseil en fait. Na nzembo tant totala surtout chemin de la vie en tout cas façon zo tinda bon, je sais pas soki obenga ko tinda mais façon zo senga mutu aluka surtout kotanga ba na koloba inspiration bongo quand on voit Bina Filet s'inspirer en fait tokoloba nini koto wana en fait. Yango na biso eza grâce ya nzambe. Nzambe nde asalanga grâce nga moko des fois nde mama wana elanga nayebaka pe te na comprena te omonaka eye nzembo eye nango donc eza mambo ya nzambe. J'ai remarqué une chose quand même na nzembo hein, toyoka ba politiciens baza mo ebele na kati c'est dit par rapport à quoi? Voilà soki na nabwakaki ba politiciens ebele parce que ba politiciens baza bato oyo baza na ba moyen de vivre ya bien bana ba condition ya bien. La plupart ya ba politiciens bana na bango ebele nalobi bato nyonso te babana na bango misusu ba cousin na bango misusu bandeko na bango misusu balingaka mpe mpena mambo ya kotanga mpena trop te mpo babike toza na biso daa bien. Omoni ezalaki façon ya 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 ko kotanga bakoma bapapa bapapa na biso baza bapoliticien ntango bayoyoka banzembo wana mpo bayesaka mwa ata bana na bango omoni ke ah boyoki boyoki bina fila ndenge alobaki après bapoliticien toyebi ke baa bato ya mayele baza bato batangi baklasse ezala mpe façon ya koencourage bato komona ke so otangi okokoma mpe na niveau wana so otangi okobima mpe président de la république so otangi okobima lobi honorable okobima ministre ezalaki na, na façon wana ezalaki te mpo nasali yango mpo bapesa nga mbongo mpo na bato oyo nyonso natangi bakomona bango wana eza ata na motu moko te oyo tokutana boye. Nga boule peut-être loko biyo kobwa kotanga kombo ezalaka 500 na boule peut-être basololi basololaki mpe c'est pour ça te fait bango bango baza bato oyo batangi déjà nzembo babongo emérite badédicace te nakobwaka bato te naye nabwaki bato mosusu baza wana nabwaki neti ba excellence Pius Mwabilu aza na chaîne na monene na mboka oyo donc nayebi ke ntango natangi kombo na ye bongo nzembo mpe eza éducatif donc côté promotion nayada na mwa assurance assurance moko boye ndeti papa na nga PDG Chabani Record ya Congo Web napesi ye mbote esika ali. Papa akomeli ngai, ayebisi nga bapublicité na yo nyonso ebandeli ekofele na chaîne na nga mpo oyembi nzembo moko eza éducatif et puis kombo na ngai na kati. Donc voilà, eza façon ya kovaloriser bato oyo baza minene epai na biso. Nde nauti oyebi biso bato nyonso tobwaka ezalaka mpona mbongo te. Na album na nga nabwaki mpe na bato mosusu aza diplômé mpe te, moto mosusu akenda mpe classe mpe te, moto mosusu aza mpe na eloko te, mais nabwaki ye kaka. Mais babwakaka moto selon critère ya nzembo. Et puis bato oyo tobwakaka, surtout bandeko ebele bazala libanda na mboka, bango baponaka: bwakaka na nzembo oyo esa succès. Donc bayebaka déjà. Bango baloba pene bwakaka na nzembo ya shosho wana, mosusu alobaka bwakaka na générique. Donc tobwakaka mpe bato selon préférence na bango. Est ce que yo moko, en tant qu'artiste, oyebaka mpe ke nzembo oyo yango ekorater jamais? Est ce que ça vous arrive aussi kosentir déjà ke nzembo? Si, nayebi te. Nayebi. En fait, nga nasala musique du peuple. Nga nasala musique na nga moko te. Nasala musique te nga mo nasala yango, nga mo naondima yango kaka te. Nasala nga ntango naoyemba nzembo na nga, namitiaka na place ya public. Ebike public so ayoki maloba oyo, aose retrouver. Donc nasalaka banzembo na nga na calcul wana. Donc soki mpenza olingi okoma nzembo bien, faut mitia na place ya peuple, komitia teke na place na yo moko ke non, non te. Parce que eza pourquoi na bongo, eza peut-être na banzembo mosusu toka neti so tala neti bolingo tanga te, compliqué par exemple. Tomona compliqué, j'ai été surpris namona ntina parlement bazoyemba yango, boka bongo na stade, n'en parlons pas, bayemba yango. En tant qu'artiste, quand tu vois des choses comme ça, elobelako nini en fait? Napesaka lokumu epa Nzambe. Eza bagrâce. Naza excellent te, naza mpe danger te, mais Nzambe aosala au moins grâce na ye, bato bayoka ngai, banzembo ekota ntina parlement bongo, bato balati baveste bazoyemba yango, banzembo ekota na stade. Oyo eza mwa mpasi mpo oyoka barumba eyebeta na baplace ya bongo. Ezalaka mosu omona eza mosu babwaki crime oyo ya générique na bale, tout ça, mais nga barumba na ngai kota ntina bale. Donc eza grâce Nzambe asala ngai mwana na ye. Voilà, napesaka Nzambe merci. En tout cas, côté mélodie, côté banzembo ya conseil, parce que quand on voit ndeti ya vanité, banzembo ya bongo, en tout cas on voit quand même tes forces côté là. En tout cas, félicitations, je profite pour na yango. Et puis en même temps, il y a une deuxième son oyo actuellement, grâce wana oke na biso côté nini? Omona banzembo yango napati na nga naloba, kokutana na mobali olingo na bolingo ya solo eza grâce. Donc ma sœur, soki okutana na mobali mo alingango na bolingo ya solo, azwaka soin na yo, akomprenaka, okokanisa te mpo oza kitoko, eza nde grâce Nzambe asali yo. Po bato mosusu baleki oyo na kitoko, mais bazwi mobali lokwa yo te, bazwi mibali banyokola bango ndenge moko. Mpe biso mibali, so ozwi mwasi olinga yo na bolingo ya solo, azorespecte, azotosa, eza grâce. Kokanisa te mpo oza star, uto mpo oza patron, uto mpo toza excellent, excellence pardon, uto soki oza nani te. Donc ndenge eza grâce. Et puis nayebi ke motu nyonso alingaka grâce, religion tout elingaka grâce. Ozala musulman, ozala moto ya catholique, ozala moto ya vumvamu, ozala moto ya biso tout tolingaka grâce, surtout biso bachrétien mpena. Ouais. Donc si je comprends bien, déjà yango, tous les deux sons, c'est déjà disponible na YouTube. Donc Bina Filet officiel là, ou on a combo ya YouTube. Oh, oh, on a posa mona Bina Filet TV. Bina Filet TV. Ouais. Oh bon, ça peut-être la chance ya te ya mona ngo za posa mona ngo qui il y a déjà des sons qui est déjà disponible depuis peu de temps. Ah ouais. Donc voilà, allez-y, consommez, surtout abonnez-vous surtout la chaîne hein, et artiste, et c'est le moyen de payer ça va un peu force. Alors Bina Filet, on a surtout sur la album parce que c'est vrai, 17 chansons ezobima. Bastyle genre ndenge nini eza na kati wana? J'espère que monotonie quand même ezala te na kati, je pense, parce que nga na ndozela peut-être oyoka Bina Fila abenge intervention motu beto nayoka 17 chansons otravaille yango yo moko na featuring kaka moko. Je me demande, monotonie koto wana? Ntango bato balobaka monotonie, bato ebele balobaka wana apa na nga te, ata na bamusike ya bato mosusu. Ntango bato balobaka monotonie, ebele bayebi te monotonie c'est quoi. En fait, bato bakoma confondre style na monotonie, bato bakoma confondre cachet na monotonie. Omoni lelo soki ezalaki monotonie, mais toyebi cachet Viva te, mais toyebi cachet Victoria te, mais toyebi cachet Maison Mère te. Pourquoi yandoza so Maison Mère abimisi album, atoza na mosika, so oyoki oyebake o Maison Mère, so oyoki nzembo BCBG, o BCBG, so oyoki Empire, oyebake o Empire. Pourquoi? Parce que bazalaki na style na bango, basimposaki nango, bazalaki na cachet na bango. Yango moni nga mpe lelo naya na cachet na nga kibinafilisme. Longo ezalaki eloko ya sika na matoi ya bato na badétracteur, bato balingaka baélévation ya bato te, bakomosaka mwa bacampagne ya monotonie. Après bon, peut-être yale monotonie ya voix wana. So balobi monotonie ya voix, voilà, wana nakopia bango raison, mpo ntango album yango ebimaki, nzei yango kaka moto ya nda obeta. Oleka boyoki yango, ozongi boyoki yango, obima boyoki yango. Et puis na album yango, on dirait nasala bachœur ebele nga moko. Mponi aleno nasala ye mpe na orchestre te. Omona même voix ezonga na bachœur, même voix eyemba balead, c'est normal ekosule mpe bato na matoi, parce que moto mosusu azoyeba kodifférencier yango te. Omoni, abenga yango monotonie. So eza monotonie, bato baoyeba batitre banzembo na nga te. Ndeni bato bayebi ke o compliqué, o mon ex, o vanité. Et puis so vanité esili, fo tokata mpo tokota nzembo mosusu. Mais soki nyonso eza kaka na mélodie moko, tokondokata te, tokeka banda todemaraki, tokotanda banzembo te. Ok, voilà, tozwa chance oyoka grâce et puis tozonga juste après. Nayebi bolingo ezalaka mokaka merveille nanga nini nga okuta nino ya malo mawalanga. Nayebi bolingo esalaka boka bamerveille, ndenge nini nga nakuta nino ya malheur mawa nanga. Bapasi ya bolingo etiraminga mpona nini, naleli mpona nyokwami mpona bolingo oyo, cette fois-ci c'est fini. Bapasi ya bolingo etiraminga mpona nini, naleli mpona nyokwami mpona bolingo oyo, cette fois Ah, ike Yakoli Futur Testament. Lelo nazwi courage nayebisa yo, yo nanga esili, okomi déjà nimoli. Moto nazwi ya sika azokomprendre ngai, chance nanga na obebisa te, eza grâce. Lelo nazwi courage nayebisa yo, yo nanga esili, okomi déjà nimoli. Moto nazwi ya sika. Alors, bien affilé. J'aime un peu l'ambiance, hein. Ambiance aux allant souvent dans mouvement, les adorateurs. Hein. C'est dans l'ambiance. En fait, tout à l'heure, j'étais là, dans le monde de Bozo Sola, Bina Fila, la patron de Nina, musicien. Bon, nga nazalaka ki patron na ngai ezala soki na olibéré. Ah, tant que foot, hein. Voilà, wana nde ki patron na ngai. Mais à part wana, natiaka ki patron te. Nasekaka na ntango fo nasekaka na bafrère na nga, mpo na kati orchestre na nga, bamisusu bamikolo na nga, bamisusu ba baage moko, bamisusu na mokolo na bango, mais on est des jeunes, tona biso bajeune, tosololaka normal. Mais nasilikaka na ngai te. Na nga vraie face na ngai mpe yala so osaleli, omona nasepeli nango te, nasiliki mbaa moko. Nga nazala na nga bongo neti mikolo na tosilika, nalongoli animateur moko. Je vis dans les réseaux sociaux. Voilà, nalongoli animateur moko na trois danseuses mpo makambo basalaki nasepeli nango te, malgré nazala na bango bien, nasekaka na bango, tozalaka na bango, nazala na bango gentil. Bato mosusu apprécie yango te quand même, dans le sens que comment on afficher bakombo ya bato boye dans les réseaux sociaux, komi yango bakombo, non poste, non non prénom, c'est comme si ezalaki une façon peut-être ya koafficher bango, kobengana bango, renvoyer bango en papier nde ezalaka ya yo bambeli bango na réseaux sociaux. Moni lelo tokomi na phénomène moko, internet, réseaux sociaux, bato ebele bautilize yango na ndenge ya mabe ya nelka. Donc nga nakoya boye, mosu ngam nabengaki yo tosala émission, mais mosu oyo baki wana na tan te, nga nazwi mpe telefone nga na ndi oloba andalika abenganga tosala émission, nga na boyi, nga nakosala émission na ye te. En fait, bato lelo bato bakomi balongoli ye na orchestre ya mosusu, bazalaki moins important na orchestre. Nalobi te bango, bango bazalaki très important, banda kotravailler, baza bato tozalaki na bato voyage na bango bangola déjà, nga nasalela bango bapasseport. So bazalaki na importance te na orchestre na ngai, nasalela bango bapasseport te, omoni. Mais lelo tokomi na phénomène mo mutu mosusu atikala mpe ozala. Donc en fait, asala aya aza na orchestre, mais atikala ata koyemba te, atikala ata kobina te, atikala ata kobeta mpe te, aluka mpe espace azwa te. Mais omona après 2 3 jours, soki bolongoli orchestre uto ye mo alongwe, aye mpe na internet, abandi oloba mamu na ye, bato mpe baoyoka ye, bato bakomomona mpe neti moto asolo aloba. Donc bato bakoma osala makambo moko boye, bakoma profite na internet. Après nga na bafanatike na nga balingaka nga, balingaka nga nde nazala bongo, balingaka na bato na nga oyo nazala na bango. Soki nalongoli bato moko boye, il faut bafanatike na nga bayebake bato boye baza susu na groupe na biso te. Eza mpona na informe bafanatike na nga ya na ndenge ya mabe te, eza mpe mpona bango mosala na bango. Kote mosusu bakokende, bamonaki bina vile daa libera ne bango, tozwa bango po akoke teste kote moi babi te, tozwa ye te, azala pa bina file. Mais so bamoni baleader mosusu bamoni bongo, bamonaki te, baa sikoyo libre. Puis voilà, soki nga mposa na nga eza baza badanseuse na nga moko aza animateur na nga, basaleli nga boulot bien. Biso awa nzeto adeya mwa kale mpe na ndenge ya bien. Côté oyo bamoni ke bato baboite le pas, bakokende mpe batie force eyaka musique ya Congo mpe gagner. Tu, tu encadres à peu près combien de personnes? Non, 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 motu te, toleki ebele. Trentaine, vingtaine? Oui, ba trentaine. Trentaine. To ebele. Wow, charge, hein? Ya makasi. Charge ya makasi, mais nakipa bato nyonso te, nakipa oyo basalaka mosala bien. Donc oyo asala bien te? Bo nakipa oyo ndeni ngai elo esangisi biso ya musique. Faut yemelanga bien, faut betelanga bien, faut binelanga bien. Après ozwi mbongo na eza teke motu nyonso azala pembeni na ngai nde nafutaki no. Moto mosusu aza wana aza kutu doublure te, oyo elanda doublure babengaka yango nini, donc nayebi te so aza soki 15 blure soki nini. Moto mosusu aza wana ayemba mosusu, ayemba mosusu deuxièmiste. Siko nga na mosusu naa na 4 deuxièmiste na nga oyo anga nayebi penake ba oyo ekorater te. Ye baza deuxièmiste, mais ya ayokuta no 4 na baya liboso na ye. Donc ye faut sikoa banda oleka no 4 wana nyonso po akoma na ofuto ndeni. Voilà. Est-ce que quelques musiciens peuvent avoir tout sur moi lisolo parce que na CP l'ambiance on a kuti quand même entre bino de bozo salaire mo salaire mo blague na ba musicien na CP le temps que j'ai nous ana ba ninga na yo et tant que bon lobby que Pauline. Ah vieux mikolo pe bazawa. Ya mukolo âge à peu près. Ah te na loba nde âge nete ma mukolo. Mukolo. Mikolo baza ya jete mukolo. Nani susu kumu chef d'orchestre de sœur Doumer mukolo. Moi mikolo na nga. File ndi ya soliste na biso mukolo na nga. Kofa bassiste na biso etwaka ne âge moko, mais namona yango aza mokolo abomba. Abomba. Johnny Mbembe mokolo, Johnny Mbembe. Donc bamu ebele totanga no hawa. Donc je sens déjà que ambiance yango ezala ezala. Nabosani Fambi, Fambi oha ye mpe mokolo, mokolo na ngai. Est-ce qu'ils prennent aussi le temps quand même, soit toujours un peu temps oyokaka bango? Parce que souvent misemi balongwa, omonaka balongwe parce que souvent elaka bureau, bautilisaka souvent bureau, bazolinga oyoka te biloko wana. Tu as vécu ça quand même na mouvement tambola. Est-ce que yo mpe ozwaka temps oyokaka bango quand même? Biso sikoyo toza na chance na ngai na bureau na orchestre, toza na idéologie moko. Biso toza na chance, eza nayebi te soki de ezala na orchestre, secrétaire akabela bamusicien, directeur ya marketing akabela bamusicien. Nayebi te so déjà ezala, mpo nga banda na nobeta musique namoni yango te. Nga nayebi basecrétaire bala so bamusicien babeti concert, bango baolandela ndeni faut tiela crédit. Donc ntango secrétaire apesa bino baenveloppe, faut longola mwa 5 to mwa 10 opesaki. Mais awa eza secrétaire ayokela bamusicien mawa. Ya Yves na pie mbote, ya Yves Selu soki nayebisi akoma communiqué wana, atya na na nini na page ke nalongoli bato banini ya boye. Eumelaki, eumelaki. Bon, ngai mpe lokwa nayebi okoma français makasi lokola ye te, ngai nakoma ngo ya te, na insiste ka yo moto okoma ngo ya bien. Alain le choix te, akomi kaka aza moto ya mawa. Donc biso makambo wana baproblème ezalaka mpe pena mingi te ke o musicien boye na motu boye bayokani te, basali boye te te. Ngai nazalaka cool, naka mpe direction, namoni mbuma mabe atie mopanzi mamo, biso to avance quoi. Positionnement le 30 avril ekozala bongo disponible. Stratégie eza ndenge mpona mpona sortie nango, stratégie eza ndenge nini? Na na concert le 1er mai na Village Chetemba. Village Chetemba. Donc eza façon ya koluka koteka baCD na ngai mpona kokima mwa piraterie quoi. Donc le 1er mai à partir de 12h30 nazala na Village Chetemba. Ezala concert na ngai eza 10 $, VIP 30 $. 30 $, ok. Eza opesi 10 $, topesi yo CD ya album na biso. Toza na CD 1 na CD 2. 10 $ topesi yo CD, 30 $ mpe topesi yo CD mibale. Ezaka façon ya koteka ba CD, puis tobeta mwa quelques titres ya album na biso ya sika. Ebandi mwa mate liboso bina fili peut-être banda obanda mwa bambongo moko, peut-être baconcert ya Kinkole banini. Namoni Village Tema, c'est la deuxième fois obeta yango? So nde nanga ebeta yango boye, troisième. Troisième fois, wow. Normalement ngai eza so quatrième fois kutu, mpo ya dernièrement nauti koboya nasi bango nabeti déjà deux fois Village ete mango na répertoire moko kaka. Soki tobeta bozela tobeta ya oyo oya kuna na répertoire. Parce que liboso liboso wana mozo bina fili mo musicien moko cité, mais bina fili akomi quand même komata komo kota souvent ville, parce que donc on voit Village Etemba, tu me dis que lingo za quatre fois tokoloba Nzambe azosala. Mabe te. Mutu normalement faut banda na 1 mpo koma omata na 2 na 3. Ntango okoma na 3, oyebake na mona nautaka na 1, donc faut nasala effort namata kaka. Parce que bato mosusu baluka abanda na 10, ya problème te. 10 ekobanda mpe bandi 10, 9, 8, si mpo oteka koluka ebongo. Biso mpe bato tobandi na 1, tosupportaki no 1 wana, tokomokoma na 2, 3, 4, 5. Bato balobaka bina fila musique ne kaka na cité. Sikoyo na cité yango bato wana bavivaka wana baa na droit vivre te, baa na droit oyoka musique te, baza banyama. Na cité wana bato balobaka ke bato mosusu musique na bango na ville, bato batonga, bato bautaka cité nde bakenda kotonga ville yango. Na ndako ya bato ya baville wana, so olandeli, omona babone na bango, badomestique na bango, bato ya sécurité na bango bautaka cité. Donc biso tout toa na, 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 na droit ya revivre. Moi je préfère soki musique na ngai ezala nango ya cité, ezala nango ya cité, eteyaka bato, ke ezala ya ville bayoka yango te, ke osalela bato ya ville musique bayoka yango te. Nga kaka na musique na ngai ya cité wana, yango naosomba bapale na nga, naopaye bacar na nga, bana na nga baokende classe, makambo na nga eke bien. Mama na nga lelo afier ya kozala na mwana na ye ya musicien cité boye, mais azanga super te. Papa na nga aza fier ya kozala na mwana na ye ya musicien cité boye, mais azanga mwa veste te. Ke nakoma koenvie bato ya ville, nakoma l'échec ya bamusicien ya ville? Non, bato baloba bongo, nayebi te soki Belgique eza cité, toyokana note. Nayebi te soki France eza cité nde bango balingaka batya. Nayebi te soki États-Unis, mpo esika nyonso communauté congolaise eyali, musique na ngai ekomaka. Nakende nabeta concert na Turquie, nayebi te soki Turquie ezalaka na Mbanzalemba uto na Kisensu kote na biso, nayebi te. Donc voilà, wana ya maloba ya bafaible. Nga Nzambe asali nga chance na moins d'une année, ntango namonisaki album na nga na baluka kini mobimba presque. Concert na nga liboso nabetelaki na Lemba, nayobeta na Fikine, nayobeta na Bandal, trois concerts comme ça, nayobeta na Lazamba, nabeti partout, hein. Voilà. Ça fait quand même plaisir et tant omona yo quand même komata na yo souvent. Nga to namonaka jeune azosala makambo ozosala. Anaka kati maloba te, bato baconfondaka. Nga nde naza musicien ya ville te. Nga nde mode de vie na nga epermetaka nga te nake ville, nake boîte, nake esala baambiance, nasala yango nde te. Eloni parce que balobaka souvent quand même artiste ekobeta mwa tour mwana. Eza na bamesa misusu, chaque samedi, chaque vendredi, chaque dimanche omone na boîte. Pourquoi yo biloko wana osalaka yango te en fait? Non, bato mpe basala yango, basalaka mabe te, basalaka mabe te. Omoni moto lokwa neti Papa Chéri, so akoti boîte, ça va, mpo aa na batibe, aa na biloko na ye, aa na kombo, bato bayebi ke aa na nzala te. Akosomba ata 15 000 champagne, bato bayebi ke aa na lara pe yango. Moto lokola Héritier Watanabe, so akoti, akoti boîte carré, baza bato baa na banzala te. Parce biso bajeune, omona ya balelo lelo, tobandi kaka mwa lelo lelo, omona moto apena na mia, mais alika bamone ayaki boîte, asomba champagne, asomba champagne bongo alingi azonga be, akoma oluka taxi. Oh, so obeti sikoyo na 3 mois wana, ba chaque week-end wana okenda osomba champagne na ba 50, soki ba 80, soki ba 100, okocréer ata mwa voiture mwa 2000. Ntango osala bongo, fotala sikoyo okosala la wana mpe clip, okosala promotion. Musicien mosusu, mwa nzembo neleka, so abimisi nzembo, ebima omwaka 4 fois, eleki kaka na télé, esili, asala nde so promotion te. Mais omoni na boîte, ye azokanisa yango musique. So ye na boîte, bato bakangi no photo, moto mosu akokanga no photo mpo olati mabe, ake eseko yo akelakisa bato nde na ndako ke oyo mpena tala, oyo mpena finga nani o, me ta bilo alataki. Moto mosu akokanga photo mpo bilamba olati yango na bango, azala nango ya solo, azala na Belgique. Yo sikoyo mpe yango na zandu na biso a donc yango mpo atolakisa ya na bango ke yaya, tala, tala musicien oyo ndenge asakana na biloko na yo awa, yo nango ya solo, ya nango ya lokuta. Après eya vie ya motu, divers ya mabe te, divers ya mabe te. Nga mpe naa na badivers na nga nasalaka, mais ezaka comme conseil. Eloko nyonso baprépare yango, so oza na mia, ndima nano ozala na mia, après olambi, après okodame. Nga nde nakenda na boîte te, nakenda na ville te, nakenda na boîte te, namela masanga te, namela cigarette te, namelaka noa te. Mais nalobi te ke bato bamela yango basalaka mabe. Donc nde oza boye kotelema devant scène, parce que kotelema, bato mosusu bamonaka quand même motu mpona otelema devant scène esengaka quand même faut mwa nini. Donc yo alcool ekotaka te? Nga nazala na badrink na nga spirituel déjà. Donc so na pete, na pete, donc napetaka ko koleka na motu mosu akoza bayaka no bawiski, so na bimeli ebe ye mo mo na perdre. Nga naza na badrink na nga spirituel, donc nakuna posa te natya badrink. Et puis bato batya yango basalaka mabe te, esimbela bango. Nga nakokondane bango te, nakoloba ke nga na bien, bango bamabe te. Po nga natyaka kwiti te, mais na makambo mosusu nasalaka. Moto mosusu atyaka kwiti, so amoni nga mpe akondima yango te, akolinga osala yango te. Donc vie, la vie c'est un choix. Mona moto asalaka choix na ye. Nga nakokondane bato te, nga nalobi nde ndenge nga na vivaka. Nga na vivaka bongo, nakokaka na ngai mpe basi ya ndumba te. Oh. Mpo nioki koto kuna? Non, kasi na mode de vie ya biso ba musicien. Oh. Ndenge tokanisaka, faut to vivre yango wana. So oza succès, faut kenda boîte, faut kota libala, faut na mwasi moko boye alambelako. Oh. Nayebi te so tose comprendre donc so osala bongo mona lokola nde nabe na mama na star donc nga sikoyo nakoka bongo te. Eh, sikomoni bato mbala bandumba te. Donc nga na en fait nga na manque à gagner mpo na bamikala. Voilà le mot qui convient. Nga na manque à gagner mpo na bamikala. Bamikala mosala bango yaka nini? Nde nga na na succès boye, bango bandolinga yo ozalaka na bango, bokendaka kuna batekaka yo mpe bamomi. Parce que ntango yo bamona yo baoteko te, ya manque à gagner ale bakoma ni so afa na kwema mwana kisenso wana alingi cité. Ah, moto acité, moto abale wana, ocomprendre sikoyo? Bamona manque à gagner, bango balingi so petit mo aese nalela bina fele fort ya benyo star petit mo aza tokota so ese nalinga bajana te. Tala bana kisenso danga na manque à gagner mpona bamikala. Donc basupporte bazalaka bongo nga balare oyo nakendaka kopaye bachampagne, nakendaka kosala banini wana na baboîte. Mieux vaut napesa yango bato napesaka, mieux vaut nayeda bato nde nayeda bato. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Eza peut-être question napesi, faut kaka naloba lelo boye na génération nanga na musicien liboso oyo nasombela bamusicien nanga bavoiture, baa nango baotambola nango, emonanaka. Oyebi na combien de lare ya champagne? Parce que yo soki okemela bachampagne na yo, musicien no ya makolo, ngai namela yango te, mais musicien na ngai na ka ebi nde esala yango ne. Non, mais c'est quand même bien, hein, eloko actuel eza quand même bien, esepelisa biso nyonso. En tout cas moto akomona eloko wana mabe, je pense qu'il faut azala kaka motema mabe quand même. Oyede oyo ayo baninga mwa voiture esali bango vraiment bien. Mais tosola quand même mwa lisolo. Et puis ntango naloba mama, naloba, pardon, naloba plus mpona biso bajeune oyo toye lelo. Naloba te mpona bagrand. Bagrand bakosala badélire, babonga déjà, badia na bala batonga déjà, c'est bon. Mais biso bajeune oyo tobandi lobilobi awa, biso bato toye après badéplique, après barobino, bato ya génération nanga. Ah, donc génération badéplique baza avant bino alors? Bango bakenda na bamikili, basala deya makambo déjà, baconfirma déjà, baa na baagenda. Biso tobanda, tobandi kotonga nde baagenda. Sikoyo olongoli bango na banani batikali sikoyo oyo génération nozoloba? Ndeti nani oyo atikali na génération no? Parce que so olongoli badéplique, olongoli barobinio, otanga sikoyo génération moko te. Kasi wana biso yo bango baza badéplique, barobinio. Na génération no banani banani bazawa? Ndeti nani, des exemples na génération nange eza bamusicien oyo baolongwaka neti pa bave na biso bafere oyo tolongwe na bango banzela moko, oyo baolongwa mpa bave na biso bafali, baoyo baolongwa, bao baolongwa pa Fabrigas, bao baolongwa pa ve nange Héritier, bamusicien oyo ya biso oyo ya bamusicien tobotami na baorchestre ya bamusicien bauti baquartier latin na bawenge. Ngai nalowa guide na bango, bango napesa bango conseil ke tozala no pressé te, tosala musique. Musique so osali yango bien, so oza succès, ozala na mposa osomba champagne te, champagne nde esomba o. Donc yo kofanda boye, baokomande 10 bouteilles de champagne pour l'artiste bina filet, otala bena atindi mutu mo boye oyebi mpe kudu te. Mais musique so yoko moko mo dépenser lango, c'est pas bien, voilà. Voilà, bina filet, tozomona bina filet Werrason quand même komona koko na koko na koko na ye. Donc en tout cas ça mais toyoki mpe apparemment Werrason fala même Zénith de Paris. Est ce que eza makambo ya lokuta to makambo ya nzela kaka nde olobaka nazwi occasion ozala na yo? Bon, wana ya bacuisine interne. Koko na ngai autorise ngai na te naloba ngo, nakoloba ngo te mpona respect na ye. Voilà, peut-être ekosepelisa mpe bato mosusu te, bakoluka bachakal après bon. Et quand bina filet en Europe quand même, oumeli quand même, hein? Osala succès, osala nyonso, mais bina filet po tozoyaka te. Qu'est-ce qui se passe côté là? Nga mpe na comprena te esala nalaki poto te. Oyo bato badéclara fort nini esalaka bina filaki epoto te? Motu mosu moya esinga me yo akoti alobi nini yokenda poto te? Non, chaque chose a son temps. Nga alingaka temps ya Nzambe, nalinga force makambo te. Peut-être jour na force eza jour na okesa crash avion, jour yango moni nalinga nango force te. Jour na okende ya jour Nzambe akoma déjà ayebi soki mpe na okenda te, na okenda te. Mais naada na. Europe deja nakenda te, mais Schengen nde nano nakenda te. Bina file na Turquie, tomona ofuliluka kota ti Schengen. Napasola nde nini? Nde bapasolaka nzela wana nde natiki orchestre nakesa bongo. Okotaka Grèce, Grèce okotaka ti Te, natiki orchestre nakesa bongo. Non, soki eza ke kopasola mpo na bacontrat wana, tokopasola na groupe tolebe nde natiki bo tobeta sikoyo na Grèce, topasoli, tokomi Grèce, tobeti. Mais eza te ke nga nakomoluka banzela ya makasi bongo. No, fo ozelaka volonté ya Nzambe. Mais du moins nayebi deya malile Europe nde ezalaka. Nazalaki na Turquie, Nzambe asalanga grâce, namoni yango, nabeti misiki kuna, namoni bato ya Belgique, namoni bato Hollande, bato ya Allemagne baya kokota misiki na nga, esala yanga bien. En tout cas, bato tu balinga nga, nayebi na bafanatike ebele na Europe bazala na mposa bamona nga. Soki Nzambe alingi, baomona nga kaka. Ya nango na date te, ya nango mpe na ne te. Soki Nzambe alingi, baomona. On voyait avant, il y avait quand même une forte mobilisation à niveau Paris, il y avait même des staffs pendant ce fête. Donc en ce moment, il dit non, non, qu'est-ce qui se passe côté wana? Une fois, ben, invitant un peu à Paris, à niveau Paris, fête par ça la pour la sortie, il y a Bina Fila, ça les look. Donc, biloko ezala su te. Ezali so neti oloba mpo oyo oza na Kini mikolo oyo, mikolo. Oui, kala te. Oyo mikolo, mais na minute oyo, soki na Château Rouge, okuta baaffiche na nga, bakwanza munu Espérant, baclaude Etongo, vie privé, bango babambi na Bruxelles, na Turquie, badentiste akonkani na Angola. Balati sikoyo ndenge mwa biloko peut-être bawera bando osala bango, bamosala yango lelo oyo. Yango moni nalobaka na bato nde balingaka te toloba. So olobi oyo, okomi orgueil. Yango moni naloba na numéro 1 na génération na nga. Ndenge moko mpe bave na biso bawera na bajibe na génération na bango mpe bazalaka banuméro 1. Ngai mpe na numéro 1 na génération na nga. Donc makambo bando basalela bave na biso wana, ngai mpe basalela ngango ata moitié. Lelo boye na bacondition bato baovivre nango na Europe, c'est pas donné à n'importe qui. Moto abimisa l'art na ye, asali baaffiche, abimi na bacorona oyo aye pa bambi, abandi yango na bamétro, tout ça mpona yo garçon moko ya boye. Eza d'abord grâce et puis eza temps na nga. Nga te na forçaki yango na makasi nakomaka nazala numéro 1 génération oyo. Eza Nzambe moto alingi nga mpe naa na makasi ya kotika place yango te. Donc bato baenvie yango, bayebake eza nga te. Nzambe asalaka bato na bato na époque na bango. Batiaka, Nzambe atiaka génération na génération na guide nango. Lobi nga mpe na osila, génération mosusu mpe ebima, bazala mpe baguide ya génération oyo eya. Donc nga na nga na makasi ya kotika place yango te yaki numéro 1 oyo Nzambe aponi nga. Mpo nga na lokwa Jonas, mosala Nzambe apesi nga, so naboyi, bayamela nga na mbisi. Donc so nabika nakoma numéro 2 to 3, Nzambe asilika nga. Na tio numéro 1, yo olingo okoma numéro 2, numéro 3, zaa wana. Ouais. En tout cas, un grand merci Nayo. Nous sommes pratiquement vers la fin. Nous sommes Nous sommes pratiquement vers la fin. Mais moi, je te promets juste, Congo Mokili nyonso. Donc, tozala wana toujours na sima donc accompagner la promotion ya album na, parce qu'il y a les seules choses au biso to peut sabino ba artiste événement tout ozala nango bengi biso. En tout cas, ce faut tinda ba ba ya équipe akin ba ozala wana pour na soutenir bino. Les seules façons on peut sabino force, parce que nga yelo nyonso intéresse à jeunesse. En tout cas, na linga otika ngo boye te. Entre biso ba jeune, faut nga côté na ngai na pesa oyo, côté na yo pesa force, biso nyonso une fois tosala bongo. Comme exemple, moni neti sikoyo monika biso tokenda na baboite te, mais chanteur nanga mo aza wana, Fataki papi, asali fièvre ta docteur. Sikoyo orchestre na biso yeyo, moni aye na babilo oyo na docteur ye, fungolanga totala no docteur d'orchestre na ngai yana, docteur na ayemba moko mpo examiner. Oh, c'est bien quand même, c'est bien. Voilà. C'est une bonne chose quand même. Prélevé kasi biso tomoni quand même toluka mo organisation ezala, mais tobaya toya na lar opaye champagne te, mais toya nde na lar opaye bakisi mpo bato babika. Ah, c'est une chose quand même bien. Dans mon niveau organisation ezali awa, CG, secrétaire, donc on a senti toute équipe ezali en tout cas. Encore une fois, félicitations, hein. Merci. Mais tout tout sera nzambe, tout bangara nzambe. Sans Nzambe ma trop. Ouais. Tout comme nous sommes pratiquement vers la fin, na évité ba remercier mais kozala mingi mingi. Merci na bato nyonso oyo batali biso, et puis merci na bato nyonso oyo baconseille nga mikolo oyo, bafanatike na nga, bavrai nango, balingaka nga mpena. Bamosusu basianga bina file omomono ndire bakoma obenda, okomi mpe obendana na mboka oyo ozalaka te wana. Donc na promettre bango, nga na moto nayokaka, nga na fonctionnaka mpo na public. Voilà, soki nalobi eloko moko esepelisi public te, naza na droit ya kobandela yango lisusu te. Soki nasali émission moko esepelisi bato na ngai to balinga ngai, naa na droit su ya kotenir su bapropos ya bongo te. Soki ata problème moko eza, na préféré na souffrir nango nga moko kaka. Mais masasi nde totirane ya kibomoto, mais ya nini, ya tele, bato na nga balingi te bamona nga na bandenge oyo bato mokili bali badécouvrir nga. Bato baosala effort badécouvrir nga na baerreur quoi. Nde na respect boye, na respecte bato, na poli boye, bato baokoka yango te. Bato bali badécouvrir nga mpe bina fila sika mpo bato babaye nga, mpo bato bamona lokwa akomi na succès, abebi, akomomoni wala. Et puis bavérité mosusu bato bakosupporte yango te. Yo koloba vérité, mais moto mosusu amoni yango manque ya respect, mpo ya mosusu aza fanatique ya X to ya Y. Donc merci na baconseiller na ngai tout, surtout ya réseaux sociaux nde boconseiller ngai. Namonaki na émission ya Frank Stemay. Voilà, namonaki. Donc merci na baconseil na bino, na bandela su te. Voilà. C'était quoi? C'était par rapport à quoi? Non, toleka na biso kaka. Quand je vois certaines choses, bon, voilà. Non, en fait ezaka émission nasalaki na namekaki mwa kofongola parenthèse moko, ezalaki par rapport ya question oyo Frank Stema ya tunenga. Namekaki mwa kofongola mo nde baloba toute vérité n'est pas bonne à dire. Nga sikoyo nasali indire toute vérité est bonne à dire. Wana nameki osala bongo, ndo nasali le contraire ya dictionnaire. Bato balingi nga na mayele, oyo balingaka ngai esinga te koloba su te. Place oza, omérite bakomba, omérite bato bayina yo na ndenge ya kobatama, bamonisa yango boye te. Donc supporte kaka. Mais ntango yo so okoma oluka olobaka lobaka trop, bato bayebi te mambo baosala yo, bamona nde yo change to bamona nde yo okomi impoli ou to yo obebi. Eza lokola yo ndongo oza boye, Anelka, nde oyo ya boya mosusu tokutani no na nzela, okalenga mpo olingi nga na makasi, obotolinga mbongo na nga. Omoni, est-ce que ntango yo botolinga mbongo nango, camoufle na yo, olinga oloba te, ofandi nga siko ntango na yo na ya je t'aime mika Anelka na mabe abotolinga mbongo, lobi so tokutani, tokutani soki obotolinga susu dekomasa sikoyo, yo osage mo yo obotolaka na molili nga siko ntango na yo alobi komosala nzenga na olobelo to yo osali elo te, nzoka yo place oza sikoyo ozosepela na obotola. Donc voilà, sikoyo na yango omoni na change formule nga mpe na paye machine oyo ebotola na ala yo so obotolinga ti yo kóma palin ezongi daya chez nga. Mais naoyebisa susu bato teke babotolinga mbongo, bayibi nga mbongo te. Nazika machine ya flèche d'aller accompagné ya flèche retour. Yo so oyibi nga ti yo kóma palin ezongeli nga, naloba na nga su te mpo voilà. Ok, voilà, un grand merci. Bino Botali Biso. Je sais que vous êtes tellement belé Botali Biso. Dadi Mavung Vungule, un grand merci à toi. Papi le roi formule la souka carte illimitée. Un grand merci parce que vous allez tout le temps na biso. Norbo, ça n'a jamais les seuls patron beau gosse. Dédé Samba. Le seul et l'unique patron beau gosse. Donc, il osentir ye mbala moko wana Dédé Samba motalekaki. Un grand merci à toi encore, Junior Kabananga Okosha. Un grand merci à toi, nobosana jamais Ado You, un grand merci parce que sans you ezala mo mobulu. Simpson Eseli, Rihanna Domingos, un grand merci. Boa tellement ebele, toute l'équipe Wadon Fumu boza ebele à la caméra, Imak Makengo Valère, un grand merci. Olivier, un grand merci. Caprice Kilo quoi, un grand merci à toi parce que sans yo lingo ezala mo mobulu. Nayebi te, tokomi na biso na suka, mot de la fin po tokabwana biso. Bato nyonso balingaka nga basabone na chaîne nanga Bina Filet TV, et puis bazela album na bango le 30 le 30, le 30 avril. Na baplateforme nyonso ezala? Plateforme tout ezala, na baplateforme tout ezala. Donc bato oyo badéclara nzembo mabangi ebele, bato oyo tobwaki basepelaka parce que toyeba te tosala nini. Omoi bato badéclara nzembo eza bien, mais mabangi ebele, parce que bato oyo ya mabangi ebele ano tobwaki bango, bango basepela, babwaki biso na nzembo, biso mpe toliaka kuna. Bayebake bamélodie ya bien ezali na album le 30 avril, bayoka banzembo ya bien, mais bazalaka seyaka ya mabanga mpe ezala ebele. Bato badéclaraka nzembo eza bien, mais mabanga ebele, bayeba sikoyo ke bato oyo tobwakaki ebele wana, bango basepela, babwaki biso na nzembo oyo. Donc toza na choix te, puis toliaka mpe wana ebele bape bafanatike na biso. Donc mabanga nde eza ebele mpo na Nzambe asalinga mpe ngulu na mwa succès nanga, bato ebele balinda bwaka bango, nga mpe na baboya mbongo te. On ne vit qu'une seule fois, voilà. Mais tosala effort, banzembo ezala bien. Ezala bien surtout. Edérange bato te, po moto babwaki te, ye ka moto ayaka kodéclare mabanga eleka ebele, mais moto babwaki ata ayoka ebele, atiaka litoi boye, azela ayoka so ya ye. Nayebi te ebela na mona yango te. Esalaka ndenge ya moso neti ah ngai ige ah ige akoli siko en fait eh, gloire wana nayebi te nabenga eza gloire esalaka ndenge nini en fait eh, koyoka leader ah donc ah ige ige akoli donc namoni mambo ebele na minute ya moke bakolisi nga mbangu mbangu ah ok ah nakoli ah. talika ah, nakoli ah ige liboso alaki ah ige ige alembi tana naomona trop mais ah, nakomi sikoyo kosinale namoni trop nayoki trop nalembi nalembi nayesa nalembi bato bakokomprendre jo alembi nini après kolemba na comprendre que bon ah ige ige akoli nakolaka nakoli voilà c'est un plaisir mikolo ekomi eyule eyule zwa eboma ye masunani ezaka nga nakomona nzambe asala nga grâce ya na babiloko na nga mwa mike mike nalobaka mhm. esala mpe succès mosusu koleka banzembo ya bato mosusu neti baomona aloba bayoka douleur ah yoka propre nzambe alingaka salite te ah ngai ah biso mhm. namona nzete so nalobi bato bazwaka mbala moko donc nakotika te yango mona chaque fois naobimisaka mwa baslogan mpo nzee kote wana mpe na gagne donc nanga na banzembo mhm. ebineli na ngai bato basepeli nango bato bakoma koluka babina mpe lokola nga bafanatike baza ozali kaka na problème côté danse voilà nayekoli mhm. nga na bina na nga na bagauche bafenti na ngai na nzoka ekoma danse oh. eh, bato basepela nango ah. banzembo na nga bato baa nango coiffure na nga mm. bato baa nango ah, bama kokata coiffe babenga yango bina file donc eloko etikali kaka na s'impose siko kota style elateli na nga omoni nde biso aleke eve na so fali ntango abimisi droit chemin biso tu tokomolata mena ceinture fo eza boucle ya monene wana nde nasali yango te oh, pondération boye opération rapide tobalusi bajini boye seka solola bien nde papa na so jibe mpe nayaki bling bling wana nde punda wana nde nakomi na nini sikoyo eh, nga mpe naluka style moko boye na réfléchir mais ndire badage na nga déjà yoka douleur bayoka douleur yoka propre na ngai ya biso déjà c'est bon po artiste normalement fo na babiloko no wana tout fo kenda de pair na succès na yo mhm. banzembo bato bayebi badage na yo bacri na yo voilà voilà na olingo tika boye tokabwana boye te mais toyoka kaka bolingo eza compliqué compliqué toyoka yango et puis encore une fois un grand merci na yo na ndenge opesi nga honneur oyo merci beaucoup anel ouais. kaba fossette ouais. et puis napesi excellence la merva bambote ebele sika yali yannick ngoma yannick ngoma la merva des fois ti ouais. voilà toyoka compliqué et puis on se dit à la prochaine toyoka nzembo ya motu na nga oh, ah. Eh. Oh, la mer va. La mer va mutu na nga na nayeba na natekela ye banzembo na nini na 2000 na 2005 okay. 2005 ou 4 comme ça natekela ye 6 chansons abimisa ndenge mpe te ah. nayoki sikoyo akomi ne moto achange na ye masolo atiki banzembo ntango na récupéré banzembo na ngai afashe te na cope na ngai na bandongo kala danger encore une fois comme toka bolingo eza compliqué merci Bilei ya motema na ngai eza yo Fabrice.